Mbote lisusu na bandeko banson pe balandi lisusu monene ya kati ya RDC makambo télévision. Wana susu mbote lisusu na ndeko na les grands caméramen no susu asimi caméra mokola lelo aye na kati ya RDC makambo télévision du petit chinois momo les grands caméramen les grands journalistes mbote na bino. Mbote lisusu na mama na biso Fatou depuis Allemagne, mbote na papa Black, mbote na Ale Bolomo, pe mbote na famille Chekanabu, ndeko na biso, pe mbote lisusu na papa na biso Zadio, papa Kazadi, chef coutumier le villa Kabea Kamanga na kati empire Kazadi, mbote na bino pe mama na biso mama Bitota, maman sociale na kati empire Kazadi, mbote na bino pe bandeko nyonso na kati empire Kazadi. Nde bandeko lelo lisusu nazwami na ba ndeko nanga lisusu o bolinga komona bilongi na bango lokola le patron Kabea pe ndeko na biso onya diata o lisusu masolo lisusu kosola bino ezali ya lelo nde lelo tolobi toza na émission za spéciale JE pamba te na Afrika ekobika kaka toteki kosala recherche ezalaki elenge mwasi na kombo ya Timba solo bakufaki bazongaki bayaki ete pona koluka bolamu na biso ba africain solo batumbaki bango mais au moins nango pe lisusu na religion africain o bafutuka tomi bango pe batambolaki basalaki ba carnaval tomonaki pe na bilili solo biso toyesiko na kati ya plateau ya kosolo na bango makambo yango kotiango na mesa toyeba elenge mwasi wana ezalaki nini biti na ye ezalaki nini mpo na biso ba africain nde wana mutuna wana tokosolola ngo na ndeko na biso wakabea moko lisusu invité na ngai na kati ya RDC makambo télévision oyo eza kaka émission Afrika ekobika le Kabea solo fo africain fo babika tosenga bango pilipili tosenga bango mungwa mwa céleri pamba te mpo na nzungu ebela biloko ekita bandeko balia est-ce que bokoki kotalisa biso vraiment monene ya elenge mwasi na kombo ya Timba ceux qui bazalaki ndani autre bazo to bule gendarme mais babi gendarme d'Afrique ndezaki elenge mwasi wana babino maloba matondo tata ukoko place ana febo bomusamo mukebo bari batebele bayebi na komba ya Kipavita Kipavita ni Timba ezaki kombo oyo azaki abotamani nango kasi kombo na ya musala ya tumba ya Kipavita bon ya Kipavita eza komba azwaki ta makufaki akwe mikolomisa kasekwaki nde kuna kende kokuta na banengo mafuta kuna kutana kina banengo ebele koto balobaki ete makambo nyonso ezoleka na mokila mosunyo loposa peme baye na mweza lokota yo kende kotalisa na bandeko na yo eza nyongo ntango ya yaki su kosekwa nde kombo wana ya Kipavite yaki oyo elakisi kombo ya bitumba kasi na mwa JE lokwa toza na JE ezali mwa oyo mwa moko mpona bamilokoso pembe mpona bango bamonaki balongi kasi ndoki ezalaki mwa ya elonga ya biso bayindu pour le jour wana nde tozwaki siko assurance ya kotia eleki ete milongo oyo eza na dati moko ekosila kasi fe toyeba mpona nini mindele bazwaki likanisi ya otumba ya Kipavita pamba te na epoke na ntango wana ezalaki ete bayindo nyonso bana kovivre na ntango wana bazalaki bisaelo ya loposo pembe tanto lobi bisaelo mwana mosala kuta aza malamu donc mutu moko boye abotami ana droit ya kozala na ndako te ana droit ya kozala na mbongo te ana droit ya kolia meme mpa bafuyo tomona lelo bapaipai comme baavocat ya botami kaka komi asalelaka kaka loposo pembe c'est-à-dire bakoki mpe kozwa ye bakomisi ye mesa batie bawiski likolo ya mokongo na ye mindele baomela masanga ti ere nyonso bango bakosilisa baozwa bakoko na biso ya basi na ntango wana batiki bango ni vide bongo baya koservi mindele babouteille ya bawiski bachampagne bakoko na biso ni mindele bakoma ntina baniveau ya kozwa meme banzete ya kokotisa moyindo na se ebimi ti likolo tozalaki na ntina moko te tozalaki bato mo tozalaki ntina nde esengaki ya Kipavita telema loba oyo nyonso tozovivre eza nyongo yango ewutaki wapi nyongo yango ewutaki wuta tonyokolaka loposo pembe 430 na mabele ya Egypte nde un jour nyongo ekosila mpo ya Kipavita azali katikati ya 430 ans nde ayaki kotia biso na eleki ya ete 1921 ekoya ete sauveur a wote les mandés sauveur Funkimba Mayaki mobikisi
kasi soki lelo oyo tozo vivre actuel tozo mona makambo ezosalema na mokili ya biso bayindo bapoliticien bazokoka te kotia kipavita na esika oyo esenyeli mpo na ye ebele mpe ya bayindo mosusu bazoyoka soni ya kolobela nkombo ya kipavita mpo na nini bamindele batiaka deja bato mwindo na esprit kaka ete nzambe oyo asala likolo na se akoki kosalela nzoto ya moyindo te donc nzambe efasala kaka na nzoto ya mondele nzoto ya moyindo nzambe akosalela yango te pamba te batangisaki bayindo ete moyindo azali bongo image ya satana nzambe nde azali mondele nde azali image ya nzambe yango omona meme na badessin bakodesine moyindo na mokila na maseke na forme ya satana joka nde couleur ya moyindo ezali couleur ya bandeli couleur ya nzambe pamba te nzambe azali bongo nguya force oyo emonanaka te aza bongo molili nde yaki pavita asalaki na molimo ya nzambe mpona kotalisa na bandeko na ye bayindo na ntango wana ete oyo nyonso loposo pemba ye nango eza bongo lokuta meme église na ye même science na ye même politique na ye eza lokuta pamba te mondele asalaki deya basystème ya koluka système ya kokabola bayindo ya kopanza nde yaki pavita ayaki kozongisa su kotonga mbanza Congo mpo esi deja bapanzaka mbanza Congo yaki pavita azalaki mbanza Congo Angola lelo komi Angola na époque yani ezalaka capitale ancien capitale ya Rome Congo na ntango wana Angola ezalaki capitale ya Angola oyo tozobenga lelo Angola tozose référé na conférence de Berlin pamba te na conférence de Berlin na Allemagne nde bakabolaka Afrique nde koto bangolais Bénin bacongo belge barwanda bape ebele bamali mpe bona bongo na kala Afrique centrale mobimba ezalaki mboka moko kobaya na nord ya Congo koketi na nord ya Gabon kokende na bacameroun ezalaki mboka moko alors mondele ntango ayaki alobaki moyen ya kosani ya kokabola biso biteni mpo ayebaki bien famille oyo bazala kokabola ndambo na ndambo ezali famille oyo faiblesse ekoti mpa na bango nyonso nguna koya aoza na facilité ya kokota pasala action yango wana omoni bango basalaki nano moyen ya kokabola biso nde yaki pavita yaki siko kozongisa biso mpona kotonga mbanza Congo tozala susu ini mpo tozala na bomoko nde loposo pembe depuis na ntango wana na ba 1704 ya l'époque yaki pavita telemaki po asala mosala abandi koteya abandi mosala na ye nde sikoyo ndele bamonaki note soki mwana mwasi oyo po azalaki na 22 ans jeune fille lelo so toyebi tozwa jeune fille ya 22 ans aza nano elenge makasi mosusu kudu na bali te peut-être moi jeune fille ya 22 ans na ndenge ya actuelle ya sikoyo majorité na bango bana na bandaka bapara mais yaki pavita da na 22 ans abandaki mosala ya koteya bayindo oyo eningisaki monde entier sango eketi na Rome na Vatican koto bazaki mokano ya koluka moyen nini ya koboma ye na miso ya banoir nyonso basaboteli wana ye nde le 2 juillet 1706 batomaki na moto lokola toza na date ya juillet toolobela botuna so masolo yango nde tomeki kopesa mwa explication moke mpo bato bayeba monene ayaki pavita omoni lelo bandeko na ngai lelo so toyebi tokena Gabriel Salomo Moïse na époque bango bazalaki babengamaka nanu oyo tokoki kobenga balongo te epai na bango babengaka banani baangelu oyo tokoki kobenga basaint te totiango ata bongo bato bacomprendre tokoki kobenga basaint te mpona époque batelemaka majorité ya bato babundisaka bango pamba te mobikisi soki aye to sauver ntango ayaka kobikisa jamais minorité ayaka na mission ya kobikisa majorité po majorité nde moto ezalaka entouffe ye nde moto enyokwamaka na opesaka exemple lelo na Congo oyo toza na président actuel président Fati alors président Fati ndenge azali boye mission na ye ava koma président de la république na bakampagne alobaki nini aye kobikisa Congo kolongola bakokoso bakongolais d'abord bakolongola bakokoso bakongolais balaka nango c'est-à-dire sur le plan social sur le plan politique sur le plan éducatif na badomaine nyonso kasi problème ezalaki nini majorité ya bakongolais lokola bataki eliki ete mpasi na biso ebutaki na etendo bango bayebelaki président oyo mpe aye akoki te ti lelo majorité wana ezaka na mpasi sikoyo nini yango esalaka ete basauver batelema mpo mikolo baya kotanga bango baza baangelo ezali ntango bato baye kokomprendre message oyo motu wana abundelaka ezalaki message ya ntina seke motu wana aza motu ya ntina totia ye na esika na ye nde bango batombola balongo na bango biso lelo yaki pavita mpo tozala rapide soki lelo bapoliticien bakoka kotia na esika te
kokumisa ete apa bavutuko bato wana religion africaine tozwaka lokuta ya kopesa lokumu na yaki pavite ezali pamba te mindele badiabolizaki deja banoir ete nzambe oyo asali kona se akoki jamais kosalela poso moyindo akoki jamais kopesa message na mokuse soki tolandeli tokoloba kaka soki batumbaki yaki pavita so yaki pavita mpona yaki yaki mpona bolamu na biso baafricain ayaki mpona bolamu na biso baafricain désavantage ya boloposo mpe azalaki jeune fille ya 22 ans ke mosusu babulaka sa mama babengaki mayaki pavita lelo koko lelo tokobenga ye koko na biso yaki pavita lelo tokobenga ye mama na biso yaki pavita tokobenga ye yaya tokobenga ye angelu tokobenga ye longo monene atelemaki mpona komonela mabeni na biso baye matondo lekabe ya na lekabe ya bebeto mobali kitoko lisusu na maloba kitoko mpe akotalisa monene lisusu ya yaki pavita wana susu bandeko bososola pamba te tokomi na ndeko ya kososola mpe ngoba ya kososola afrique mpe febika nde wana nazozonga kaka mopanzi susu ya ndeko na ngai diata onya mobala mohindo tata onya biso na motuna na biso toyi kotuna bino sikoyo bilenge oyo ya jeune africain momiyebi sikoyo mosala nini bozosala mpona biso oyo nanu toyebi makambo oyo te soki toye tokozala molenge nini tokozala malamu to tokozala lolenge nini eske bokeli parce que nono bia biso totika bonzambe na biso toza nango tozonga bonzambe na bino nde tokoya tokokela tokozala malamu tokolata malamu tokofika malamu maloba bino ndeko na badiata olia matono mingi opanisa na motuna kitoko osili kotina biso soki mosani biso bato tozosala mpona leya bayindo bakobika bakotuna kata lisanga mpo bone bakobikela ya yambo fo toyeba ete bato leya babongisaka kibobango babongisaka nyonso eza ya bango lelo bazongela ya kibobango bazongisa bango nyonso eza ya ba pamba te na kati ya bonzambe eza na politique eza na science epe na technologie yango yambo eza accent mpe fona bonzambe efe vanda lero ozongela bonzambe na ezoka moto mobo ozalaki fazer ozongi siko na kati ya ndako ebi lolenga wana gato na kati ya ndako na bino ekenaki fazer nakozala na kati ya ndako na bavantage wapi na kati ya ndako don na ndako bakopesa nyonso oza nango mpo posa mpo ozongi na kati ya ndako nde mona bayini lero ozo na kati ya bonzambe bakoko na yo bakoyango na esengo bakopesa oyo toza nango mpo posa mponi to lelo tookela te pamba te towana na boyokani te na natie na biso eza bakoko na biso yango esali biso ete tokela te parceke mundu ete tokela bongo ana boyokani na natie na bakoko na ye bakoko bazo inspire bazopesa mayele ndenge bakosala eloko balonga bapaso baza na mokila mosusu omona siko biso sikoyo tema toza déconnecté na monde spirituel na biso na bakoko na biso tata mokeli mai tokela ezala te kona kati ya vutuka vana pa ovidelea bozozongelaki bobino par rapport a bilembo ya mutu na mutu okela seno bilembo na pamba te na kati ya religion afrique tozala na école batangisaka bayino ezala ndenge mafuta kuna baoforme bagénie créateur ezala matadiki bala oyo lobi nde basala biso baordinateur basala biso bamituka basala biso batv baenvion kuna batangisaka kaka na lingala swahili chiluba kikongo osisa kuna te biso tosisa kuna te biso nebana toni baotanga kuna kolandela ngongo omona donc eza déjà école moko fantastique bagénie créateur baza kuna siko baécole oyo totangi oyo ya bindele eza baécole moko tokele eloko te siko tema biso baafricain toza na kati ya système wana ya bapaya mai tokela ezala te donc ezosenga fi tozongelaki bobiso na question totunaki biso mosani bozosala osensibilize bajeune tosala mosani mpona bajeune bazala biso na eleko par rapport à mission tata mokili atindi biso na mokili longo mission nazala fumu ozala pa na ngola ezali nini mosala ya mozali ete ya kotalisa na bandeko na biso bayindu bazongela bonzama bakoko na biso nzela fumukimba ya koteya bandeko na biso te ngonge koki tozongela bakoko na bi mpona biso bina eleko toye kobeta te toye kofinga te kotetaka bandeko na bi message basosola tanto komi bayeba fumukimba ngai mpe boye nazonga biso ko mokolo nyonso tokobana ku te tokoka biso mokolo nyonso boyebi bozonga bonzama bakoko oyo mosala tosala ndenge invité biso na tv a totiki makambo mosusu toye makambo toloba eza misali mpona bayini abayini donc mosala tosalaka yango wana na kati ya ndeko oyo ya kosensibilize bilenge ya kozongisa bilenge na kati ya bilenge bakoko na biso mpe bayino banso
mingi taona mosali tosala kaka matondo mingi ndeko na biso oyo ya diata lisusu na maloba lisusu oyo bozalaki nango lisusu ya kotalisa na biso mpe ya kolobela biso mokolo lelo wana susu ezalaki émission na bino Afrika Republika kaka oyo ekamamaka na kati ya RDC makambo télévision wana tozoyeba tozobenda suka mpe ya ngonga na biso tozali susu ndeko na biso oyo tata kabe ya bebeto liloba ya suka mpe mbote na bandeko na banso oyo olingaka lisusu matondo mingi biso totesaka na bandeko ete bayeba ete lelo tozomona mokili eza koningana lelo mokili eza koningana Europe ezobetama mpomba te bakoko ya baeuropéen do baeuropéen oyo baza lelo baza na bango bazala te na ba 1200 bazala te na ba 1300 bazala te na epoke ya Kipavita mais kasi bazali badescendant ya baeuropéen oyo bavivwaka yango wana bakosibir yango bakita bamata nde toprofite kaka toyebisa na bandeko ete bazala calme ezolamba fumukimanga walambela bana ya bato bakolia biloko ekokita topesi mbote na bino bayebozaki ta tosiwa na bino lelo na RDC mambo télévision topesi mbote na moto akolamba image oyo lipusi bilili esika ye bazali topesi mbote na anetishi mingombo ya vitakanga uta gombi place